mwana moto te po akosa ngai abongwani pe te po awangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nzamba ayebana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le Nazarien lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisi ena. Pour vos annonces, vos prédications, vos clips, vos vidéos et autres, il y a qu'une seule adresse. N'hésitez pas à taper www.lesnazarins.com. En ces jours, nous sommes en pleine promotion. Extra matraquage. Olingi promotion ya produit na yo et dans le monde entier. Olingi actualité, Olingi visibilité. Contactez les Nazarins. 100% chrétien, toujours vos amis. Pardon? Vous laissez déjà les devis. Si, oui, si. Oui, oui, oui. Maman, souris. Ah, Yoris. Grande sérieux, il a photo de. Yaka. Occasion ya pesi biso eza na bato bapesanaki ba rendez-vous sauf que ba rendez-vous wana bakoki kohonorer yango te non pas na kolingana bango mais mokolo pema abotoli pema na ye et ba mosusu peut-être santé eza ko permettre bango te mais dimwe biso topesanaki rendez-vous nzamba permettre biso lelo tokutana katikati na esika yango tokobondela Nzambe. Kolo topesi yo merci pona tango malamu pesi biso. Ya solo liloba na yo lobi ete ndako oyo yambaka ezali oyo epambwami. C'est vrai Seigneur tosimbisami ete ndako oyo eyambi biso mokolo na lelo. Kolo yo kanisela yango pe epambola yango. Tika pe ete boye na biso katikati na esika ezala réellement lipamboli pona tina na bango. To tiki nyonso tokolekisa katikati na milulu oyo na esika oyo na maboko na yo nkolo tika lokumu kembo ezonga kaka bobele pai na yo na kombo na Yesu Kristo tolobi bongo. Merci Seigneur Jésus Christ. Amen. Bonjour à tous. Nous sommes l'ONG Rehoboth la Joie. Nous tenons à remercier leur père, donc l'œuvre de reclassement
et la protection des enfants de la rue pour nous avoir ouvert leurs portes en séjour. En effet, comme nous l'avons mentionné au début, que nous sommes l'ONG Rehoboth La Joie, qui a son siège social en France, dans la ville de Malesherbes à Loiret. L'ONG est présidée par son fondateur, M. Thierry Makila, le gouverneur. Et le bureau est composé d'un secrétariat général conduit par Mme Anastasie Ngalula et une trésorerie et un collège de conseillers. L'ONG a pour objectif venir en aide des personnes vulnérables, des orphelins, de veuves, des personnes âgées, des enfants de la rue et des personnes vivant avec handicap. Ces projets à court terme, c'est faire des œuvres de charité, et le projet à long terme, c'est de faire l'accompagnement social et l'insertion. Et ces projets, donc à long terme, nous avons dit, ces projets à court terme, c'est faire des œuvres de charité, et ces projets à long terme, c'est faire l'accompagnement social et l'insertion, construire des hébergements sociaux, la mise en place des structures spécialisées. Elle a aussi pour mission de faire entendre les cris des sans-voix à travers le monde. Et pour nous contacter, en France, c'est le numéro plus 33 753 60 23 53. Il y a M. Thierry Makila et Mme Anastasie Ngalula. Et ici sur place à Kinshasa, c'est les 090 61 28 491, c'est Papi Mbemba. Donc voilà, tout présenter en peu de mots notre ONG et ce que nous faisons. Et c'est dans ce cadre, comme nous avons dit, que notre objectif n'a pas à court terme. Nous sommes en train de faire les œuvres de charité. Et vous le verrez peut-être, na badge Nabiso, nous avons un verset ici, ça c'est notre slogan. Na Jacques, chapitre 1er, verset 27. Bible Zolo Nabiso, la religion pure et sans tache devant Dieu notre Père consiste à visiter les orphelins et le veuve dans leurs afflictions et à se préserver des souillures du monde. Je crois que c'est un slogan Nabiso. Oui, tu regardes que tu sembles là comme si la religion est pire et sans tache devant Nzambe. Ils ont visiter les orphelins, les veuves, les bakufela, les basi oyo bakufela babali. Visiter bango kati na bapasi na bango. Et vous remarquerez que na badge na biso tolobi Rehoboth c'est semer. Donc nous semons la joie. Nous semons la joie. Balobi awa lever de bonheur, c'est pratiquer la joie au quotidien. Donc Rehoboth est là pour pratiquer la joie au quotidien. Pour tous les bandeko mususu basi babungisa ke sengo tango mulai. Ba mususu mabota ebwaka ki bango. Mususu pe mabota ebwaka kite mais possibilité za la kite. Société peut et abandonner bango. Donc voilà pourquoi Rehoboth azawana pour nous pratiquer joie au quotidien. Nous voulons s'aimer la joie et pas ya bandeko oyo babungisa ke sengo. Et sengeli bandeko pe ba mimona lokola bazana kati ya mabota na bango.
babosa na tango mususu pe ke non nayokaki pasi kuna nazongisaki kuna esengo ya bungisaki ameka pour retrouver yango. Voilà un peu ce que fait Rehoboth la joie. Yango na yango tokanisaki komema mwa eloko muke balobaka adage moko elobaka eloko muke yango nde kotaka na lisu. Je crois bakoki ko memela biso moi eloko muke toye na yango. Je crois to memi moi bilamba mais na kati ya bilamba na bokomona ezali toute tendance confondue. Eza ya basi pe mibali. Toyebi ke Orpère aza pe na ba homme na ye pour le garçon. Ce n'est pas seulement maman Suzanne toyebi ke basi bazali. Je crois qu'ailleurs aussi mibali bazali. Biloko oyo kozala ya mibali peut-être on peut l'amener esika bandeko mibali bazali. Donc voilà, au dépouillant. Donc, ndenge tolobi, moi, eloko ya kofinika nzoto, donc je crois que na biloko awa ndenge tolobi eza varié basi mibali bakolo pe bana. Je crois eza même na awa na habité bozana ba âge nini na ba âge nini. De 7 à 17. 7 à 17 ans, donc il y en a pour tout le monde. Je crois mon tunion sera pour se retrouver awa. Moi, Elamba et Finikanzoto. À part ça, je crois qu'on a apporté un peu de vivre. Dans mon kéo, tozalaki na yango. Moi, l'osso ezali, moi, madesu, moi, sucre, moi, huile, moi, masango, pe moi, savon, pour na sokola nzoto, pe sokola bilamba. Donc, voilà un peu oyo Rehoboth amemi pona biso. Natina ete ata moi esengo muke ezonga. Donc voilà oyo toyaki nango mpona ko présenter bien. Maman responsable. Donc je crois oyo biso toye nango yango yo to sepelaki mukola lelo to sangana na bandeko ya Orpère. Donc voilà malumeza mboka yo na kanisa biso tomoni to sepeli na présence ya ba maman na papa tomoni so to sepeli to lakisa ngo to sepeli. Merci beaucoup. Na likanisi kitoko bozwi ya komeka kozongisa biso mwa esengo. Sûrement, ate mona ene longi te na sa mitema mbuma moko lonami mpona kotala bato kouta libanda toyebi te toya kotala biso esalaka mwa bien. En tout cas biso esalaka biso bien koyamba bapaya. Esalaka biso bien. Mona toza intéressé, toza compté, batoué qui parabiso. Merci beaucoup de votre présence. Merci na oyo bomemeli biso. Orpère ndenge dans l'ensemble eza lisanga moko monene. Ah beaucoup ti basi bana basi bazali toza pe na ndako ne olobi mibali bazali bana mibali ya
il y a de 6 à 11, il y a 13 ans, de 13 à 17 ans. Tout, en tout cas, toute cette catégorie-là est Zali. Et je crois que rien ne sera négligé. Ne vous en faites pas. Rien ne sera négligé. Et pour votre temps, pour votre disponibilité, pour votre amour, pour cette joie que vous êtes venus nous... Vous avez accepté de nous partager un peu. En tout cas, vous avez l'attention, vous avez sauté. On s'accapare de tout. Hein? Merci beaucoup. Et... Ah, tu as dit que maman Suzanne. Bien que tu as dit que maman Suzanne, tu as dit de 6 à disons, âge scolaire. Alors, nous sommes dans la classe, nous sommes basusu bazate bake classe bamususu lelo samedi bake malongi bamususu neti ndeko mobalo boutu mona aza famille d'accueil elakisi nini biso nyonso toza na libota te eza na baoyo baza na mabota eza na baoyo baza na mabota te mpona baoyo baza na mabota te tolukela bango mabota tobenga yango famille d'accueil. Les familles qui ont accepté d'accueillir ces enfants-là, en tout cas, tu as expérience à famille. On peut appeler tout l'ensaka. Tu expérience à famille. Pour la image à famille. Ce n'est pas vraiment bien qu'on nous appelle des mamans, des papas, mais ce n'est pas l'image de la vraie famille de Zaralanda. Alors esengeli na moto azala mwa image na ndako mpo alobi nde bango bakoma batata na bamama alobi sikoyo soki ayebi te ndeni tata azalaka na ndako ndeni mama azalaka na ndako ndeni mama azalaka na bana na ndako moni te mpona kose reconstituer ezala mwa mpasi yango tozala na bosenga bafamille d'accueil mpona biso mpe toyeba kovivre expérience ya famille nde mwana ndeko moko akobima kokende akende na famille na ye bamosusu mpe deya basi bakendaki baoyo baza nango te totikalaka na bango bazonga c'est pour le week-end c'est pour rentrer le dimanche soir ou lundi matin par rapport à l'horaire scolaire na bango nga komona mama Francine bien que babanda na présentation tobandi na bilobaloba nga mama Francine na kati na lopango na bakosani nasanga moko te toza entouré équipe eza mouvement naza mama Hermine Kabongo naza na mama Bobette Gendumba toza mama Mireille kuna Mayoko na kati ya lopango so tobi présentation est pour présenter tous appels dans l'infirmerie maman infirmière azali et si qu'il y a un barabana malade moi dispensaire na biso ezakuna maman infirmière Astide et na poko papa sentinelle na koya kuna moi voilà notre petite équipe ndenge kobika na bana botondi na mikalite bokanisi biso botondi na temps na biso bodisposer botondi na présence na bino et mpona esengo bomemeli biso c'est tout. Merci. Maman bongo yo lobi eloko bongo bayaya bakoloba te mama topesi merci vraiment ndenge boyambi biso ofongoleli biso porte na bino bonjour wana grande sœur auti donc tolobi topesi merci ndenge bofongoleli biso porte na bino po mapango eza ebele tokoti bisika nyonso te mais tobeti awa bondimaki kofongolela biso
yango tokoti tosepeli mpe mpo boyambi biso na esengo biso mpe topesi bino merci. Bible zoloba il y a de la joie à donner qu'à recevoir. Esengo ezalaka na kopesa ke na kozwa. Donc biso lokola topesi bato bazwi esali biso mpe esengo. Donc je crois que ezali mbala ya liboso mais mbala suka te. Bobondela mpe mpona ntina na biso nzambe afongola lisusu banzela mosusu soki tozwi lisusu eloko tokozanga te kokanisa bino lisusu. Donc je crois nyonso tozalaki nango mpona koloba yango wana. Une dame peut porter hein. Comment Sarah? Maman, Sarah. Oi. Ah, olha Cocau. Fala-moi bem a grande sœur. Grande sœur, Paya. Benga ya kaka, malgré lembi mais. Prenez l'accès sécurité de Papi. Papi. Ouais. C'est bon. Yaya. Comment c'est connu. C'est connu. Hein? C'est connu na robot de la joie. Yaya. Nanyo Cocau. Nikawa. Ma. Baba, ça va passer dans bas du polo, va passer dans bas du polo, va passer ça. C'est symbolique. OK. Donc merci beaucoup. Vraiment, nous sommes là pour s'aimer la joie. Hein? Joie, beaucoup aussi ça m'a sauté. Pour y avoir beaucoup de kaka, c'est la source. Source, le quoi va cangater pour jouer ça là toujours. Donc je crois que Rehoboth doit s'aimer toujours la joie. Merci beaucoup. On a terrassé quoi? Au bien il y a ça. Polo. Ezali ebele au Rubaksa mususu ezali awa. Eza ebele. Mama, c'est un PC polo. Il y a des gars polo là. Donc merci beaucoup. Nzamba pambola bino. Na bandi to komona na mbala sima. Mama filmier pe wana ye. Mama infirmier, biso to yakotala bino lelo awa. Moi muketo memaki yango yo. Merci. Amen, maman infirmière. Très chers internautes de la www.lunazarien télévision, bonjour et bonsoir. Toza awana centre hors pair. Maman Suzanne awa toyaki ko accompagner bandeko ya Rehoboth la joie nde bayaki ko kabola oyo bazalaki nango na bandeko ba orphelin baza na kati ya centre awa tokozwa moins impression ya bandeko par rapport ya ndenge boutolanda ba image wana nyonso. Bonjour papa. Bonjour. Moi c'est Alain Gervais Makila, j'ai fait partie du comité de coordination de Rehoboth de la joie à Kinshasa. Et aujourd'hui nous sommes venus pour faire déjà le premier pas par rapport à toutes les actions envisagées dans l'avenir. Mais aujourd'hui c'est notre premier pas. Et je pense que, comme vous avez constaté, que ça a été une réussite de la joie pour les biens, tout ça, les biens que nous venons de donner à leur père Mamazo. Nous avons donné les biens, les habits et tout ça. Et puis
les vivres secs que nous avons remis à l'ONG. C'est le symbole de partage pour être en ordre avec notre slogan que nous voulons partager. Donc voilà. Non, ça dit c'est dans le sens que donc premier chose nos partenaires ou abisso nous travaillons pas en vain. Que en 20 nous voulons vraiment réellement aider les nécessités qui sont en RDC. Donc toucher vraiment la population cible. Voilà pourquoi nous sommes là. Donc les premiers gestes, et nous allons encore poursuivre davantage. Nous demandons seulement à nos partenaires qui sont en Europe de pouvoir soutenir notre siège social qui est à Malzerbe avec Thierry Makila et Madame Ngaloula, Mamie, qui sont à Malzerbe, de pouvoir soutenir pour que nous aussi, au niveau de Kinshasa, nous pouvons encore multiplier les actions davantage au bénéfice des populations cibles, au bénéfice des populations nécessitées. Parce que, comme vous le savez, la RDC est un pays qui sort de la guerre. Dans sa vie, sur tous les plans, il a besoin d'un apport, tant national qu'international. Tant des partenaires au développement que des partenaires privés. Vous comprenez? Donc voilà pourquoi nous lançons un cri de larmes pour nos partenaires, que nous puissions travailler toujours en synergie pour que l'impact Robot puisse toujours rayonner dans les sphères. Pourquoi pas en Kinshasa et partout ailleurs. Donc voilà ce que j'avais. Merci. Merci. Il y a des Déborah. Bon, awa tolinto zo moi impression moi ya mokeya. Il y a un abisso à moi si Déborah. Il y a un abisso moi si Déborah. Alors va payer émotion et sentiment par rapport à cadeau au yazu n'a pas Robot la joie. Il y a Déborah bonjour. Bonjour. Et salut on est ni va pêcher lambana oboye. Salut on est ni. Kitoko. Si on est no goyo sana maman azotalo na TV wa. Merci maman. Merci maman. Maman qui a Déborah le vie merci merci aïe. Après ça ni le après c'est ni maman eta. Papa non papa. Loco, loco. Ça loco. C'est bon. Yaya bonjour. Bonjour. Et salut on de Bapissu Lambana yo. Ça bien. Et salut bien. Mais osa bien te osa maman poani. Bela. Obi ozobela. Obela. Loba merci na mutazo talo na TV on mutape sur Lamba loba merci maman. Merci maman. Et loba suma loba musoso lobeza. Si maman ndo pese viso Lamba, pese viso loso, pese viso semo, pese viso asavo kwa Lamba, ne osoko lanzamba pambola. Merci. Yaya bonjour. Bonjour. Ngai na epia bino merci nde bo pepso biloko yo bazu bazante bazu bazante bebiso kansi biso ya pepso biloko de kamna kina lo bayangwana merci. Bonjour Yaya. Bonjour. Boni. Bien. Olemi pe poani. Lote. Olamba. Olamba. Adesso. Batare Robot bayo peso babilamba o esali onde. Bien. Esali o bien. Marobani no ko kusana ko. Malobani on koyi koloba na maman azotalo na TV siko. Merci. À part merci, maloba monsieur ezate. Ozano bien. Ça va, merci. Bonjour maman. Bonjour. C'est moi comment on a lelo. Na pena sepeli comment on habite. Bande ko ya Robot la joie ba ekotala bino. Sentiment na weza nini. On a pesi bande kwa Robot merci nane bakanisi libana vina biso yangwana to vivre na baton mutu penza kanisi soki bo kanisi vraiment boy to ndimi ko pesa bino merci po bato bazana bango pe ya mbongo bazali me bayeba kate ke bato nini bakoyi kosala me bino soki bo kanisi ko kosunga bana biso ndenge bazali awa biso vraiment to pesa bino merci pe to kosambela bino po nzambe asimbi motema na bino po boya ko kanisela bana oyo a continuer ko
kobakisela bino ibele. Maloba mso kolobeli. Po maloba koloba ezali mingi so bokanisi bana pona biloko kolia bokanisela bango pe bakisi omoni kenga na soignaka bango ba maladie ezali ebele ba malaria ba typhoïde ba maladie ya ndenge otenge kaka tozali awa na pays tropical boyebi yango ba maladie ezali oyo eza kotungisa bana nazopesa bango soins de santé primaire lobi ke tango eyaka grave eza na niveau oyo te to hospitalisaka bango tinda bakene hôpital to soignaka bango pe cash. So ba difficulté nini ya makasi yo bomba kutana nango? Ba difficulté ezalaka boye mais to surmontaka ba difficulté wana soki mwana obela makasi fa kene azala hospitalisé ba mama o bazali fo ba kengela bana o fo mama mususu kene kovanda na hôpital au moins to ko recourir na ba mama mususu to futi mbongo po akengela mwana na hôpital. Mais sinon bakisi ezalaka nango jusque là biso moko to sombaka bakisi ya bana mais n'empêche ozala moyen pe ya kosunga po bakisi ekoma pe ebele pona ba maladie ndenge na ndenge baza kobela awa. Merci maman. Merci na pinope. Mbote. Mbote. Kombo none? Julie. Ya Julie osalani? Attends. Otanga oza classe ni? Deuxième. Esali onde ni nde bande kwa Rehoboth ba yotala yo? Non merci nde bota biso de botike biso pe biloko mi na moma oba mona otombe yo pe bino boyetiki bokanisi biso pe boyepesa biso. Sio bande osala fier polo papwa. Voilà un son. Ben so ba ket ba sandal na ma pomme si vous avez ba bilope ya makomingité. Ça va, merci. Bonjour Yaya. Bonjour. Bonne. Bien. Bah tu es qui a kala tout mon ayo to kenda Yaya. Kenda qui classe. Oza classe. 5e pédagogie. 5e pédagogie. À part ça santé ndeni. Santé bien. Et ça le ndeni ndé kwa Rehoboth ba yo talabini. Ça le biso bien. Tout le monde papaya. Vous savez les amis vont payer bien. Il y a un délicat. Vous savez kasi les lots musoso ko ekoloba na bato ba tala yo wanezate. Keno arrivé na bango ezaka iloko eza ya liboso eza ya mbala sima ba ya lisusu eza ya sukate. Soki pe ba ye lisusu eza bien parce que biloko opi ba ye la biso esunga biso pe mengi. Yango soki ba ye pe lisusu mbala sima eza so bien. La difficulté ni mbokutana nango ya makasi. La difficulté par rapport à la difficulté par rapport à social et lamba kolia kolata kobela. Non, difficulté ça la ya te koto kobela, ce kobela tozana infirmerie na biso. Ceux qui malade des grave nde ba mema biso na hôpital na Saint-Joseph. Kolata kandi boyela pe biso ka ba passer ba ye biso de tolata. Ça va, merci. OK, merci. Aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nzamba ayebana kitoko koma mokondima atako babakolaki mafuta na mosakoli